Congo-Centrafrique, Kinshasa, capitale et République démocratique du Congo, et Paiwa Pito, Zali Komata. Ensemble, Nabino Nyo Sosika, wana avion et information. Batata, maman, mbote, okati, na mabota, Nabino. Tofungole yango pona kotali sabino ete couple royal belge bako zalabongo awa na République démocratique du Congo na mois de mars prochain ko zalabongo sur invitation ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boré le luzolo pona ba détail. Visite royal moko eza attendi na mois ya mars prochain na République démocratique du Congo. Communiqué de presse yango isalemaki epa ya Guylaine Yembo dirkab ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Visite oyo ya roi belge eza très important pour mboka na biso. Déjà invitation etindamaki lisolope ebetamaki très kitoko wapi epai. Palais royal ya Belgique ba pesi date ya koya na bango na République démocratique du Congo. Ici au 10 mars 2022, Oyosof imprévu. Batali si lisusuke, ba koyana délégation moko munene, oyo koza l'accompagner na premier ministre, pe ba autorité misusu ya Belgique. Kasi présidence ya République démocratique du Congo, ba promettre na batu ke, ba kopesa ba détail misusu concernant visite oyo na mikolo zali koya. Bosimba pe boyebaki, gouvernement congolais, ba salaki demande moko na mois octobre 2021 po na kosenga détachement ya ba militaire belge na Kindu pe na Kinshasa la capitale po na ko contribuer na stabilité ya pays mingi eza po na expertise militaire pour les techniques d'orientation à assistance médicale d'urgence sur terrain ba technique de détection na neutralisation ya ba agent explosif improvisé. Jean-Marc Kabunda Kabunda, premier vice-président ya chambre basse ya parlement, azali ko accusé Christophe Mbosonko ya été pona ye aboyi ko signer autorisation ya Jean-Marc akende ko se soigner na libanda ya mboka. Ba détail na commentaire oyo bolaga. Bazalaka connu lokola ba mapasa, ba collaborateur plus proche na lolenge na bango ya kokumbe la masolo kuna na bureau ya Assemblée nationale, honorable président Christophe Mbosonko ya Mpwanga na honorable premier vice-président Jean-Marc Kabunda Kabunda. Kasi ya pasi ezande, ya komona kelelo, bazali ko tala lisusu na direction mokote po. Selon dernière correspondance ya Jean-Marc Kabunda na Christophe Mboso, le maître nageur azali ko accusé le speaker ya chambre basse été utamela senga ki autorisation ya kokende libanda ya mboka po na ko se faire soigner olandisa mamobe koli konzi ya mboka pe règlement intérieur ya Assemblée nationale. Kasi Christophe Mboso na ngamu na ye kakipa ka kokolo na ndenga ko sarana te, donc alingi ko signer autorisation oyote na yango 520 giga abimisi cette vérité mogoka na mokanda oyo akomeli titulaire na ye Christophe Mboso. Pona koloba ete yaliboso inaction oyo ezali ko porter atteinte na droit ya ko circuler librement ya mibale ezali na mesure mo kote ni Assemblée nationale ni ya toute autre autorité oyo ekoki kotelema la droit ya libre circulation ya misatu droit oyo ezali non négociable. Quatrième, mutu nyonso azali na makoki ya ko circuler librement pe kopona esika ya kotia résidence na ye na kati ya mboka. Cinquième, le fait ya ko pimelanga autorisation de sortie oyo ezali ko violer règlement intérieur ya chambre basse ya parlement na article 109 alinéa 5 oyo ezali ko pesa nzela na évacuation sanitaire ya député national. Sixième, nazali non seulement député national kasi nazali pe membre du bureau, donc naza ko mérité autorisation oyo. Septième, pona ko sukisa le maître nageur atali si ke ako sepela soko mokete koza la victime ya un traitement discriminatoire à cause ya refus de signer ya Christophe Mboso. Kasi na ngambo mosusu bosimba pe boyeba ke honorable Samuel Mbemba Tanda oyo azali bongo directeur de cabinet ya Christophe Mboso aumela kite pona ko réagir na ba accusation ya Jean-Marc Kabunda Kabunda wapi epai azongisi le maître nageur kaka na article 109 ya règlement intérieur pona ko préciser que évacuation sanitaire ezali une mesure exceptionnelle kaka pona ba cas extrêmement grave oyo ekoki kozala traité awa na République démocratique du Congo te. Kasi pona Jean-Marc Kabunda azo tambola bien aza kutu kosala ba descente sur terrain na ba foule ya batu, donc akoki ko se faire soigner kaka awa. Kaka ndenge balobaka la politique est dynamique, mais awa na RDC ezali tellement dynamique, donc oyo koki kosala lelo zala na mwa réserve po lobi to lobi kuna ezara ya batu ya nzambe. On a propos discours toi ya vice-président ya Kenya envers République démocratique du Congo boye ba été ambassadeur ya mboka Kenya Silibongo
Kosenga bolimbi si pe koloba ke maloba wana etalika kamoto o ya lobaki yango. Ba detay na commentaire ya Semi Ntingi. Convoqué na ministère des Affaires étrangères pour na dossier o ezali kotungisa pe ezangisi ba congolais kimia. Boye bake na demande excellence Christopher Lutundula, secrétaire général AI Affaires étrangères, ayambaki mercredi 16 février na cabinet na ye ya Mosala, ambassadeur ya Kenya Monsieur George Masafu, masolo na bango ezalaki pour na kolobela mingi penza ba propos teni na vice-président ya Kenya Monsieur William Ruto oyo alobaki ke Kenya esengeli ko la miliki ya ngombe ebele pona koteka na République démocratique du Congo pambate na Congo tozala kaka na muzika sibilo mususu ezate na lolenge onde ambassadeur ya Kenya ayebi bongo na kopresente ba excuse na kombo ya mboka na ye pona nyonso elobamaki na boende atalisi ke mboka na ye ezali na relation moko ya malamu na République démocratique du Congo o bazali presque na histoire moko akobaki na kolobake depuis avènement ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na pouvoir masolo ezali ko kende kitoko entre bango na biso pona kosukisa atalisi ke maloba oyo vice president na bango alobaki ezali kaka ko concerner ye kasi etali na yango Kenya te ya koeba ezali ke ba acteur politique ebele batomboli mongongo pona ko denoncer maloba oyo vice president ya Kenya alobaki ezali bongo ka ya Noel Chani oyo ayebi na kotalisa ke kokota ya République démocratique du Congo na communauté des états de l'Afrique de l'Ouest ezali erreur monene ya vision dossier oyo tozotala Petozo Landela, avançons seulement. Polobi et Kolekalelo. Bona likambo etali contrat entre OGFM na Golden Changsu Coast, Maître Michel Bouko Peo Azali, avocat ya société Oyo. Azali bongo point de presse mokolo ya jeudi 17 février pona kopé sa pole na likambo Oyo. Borele luzolo pona ba détail. Et salemaki mokolo ya jeudi 17 février Oyo na cabinet Bouko Peo et associé. Point de presse sur la suspension ya contrat entre OGFM na Golden Changsu Coast ya ba chinois. Ezoki maloba Maître Bouko Peo Manjumba Michael a talisi que société Golden Changchun Kwas ba salaka contrat na OGFM depuis na date ya le 23 juillet 2018 pour na o etali import na export ba bandaka ko travailler très kitoko selon ba norme ya contrat ko tout selon maître Bukope a lobi boy mosala kitoko ya Golden et la musaka malamako OGFM pe elongolaka bango na ba difficulté e belé oyo bazalaka na yango kasi ko kamwa makasi na date ya le 30 décembre 2021 ba mona lettre ya OGFM po na koloba na bango ke contrat ici ba kamwa makasi balobite to landela nanu pour que to yeba ba raison valable ba bandi ko landela boye ba ye ko découvrir que OGFM e kataki bango signal moyen bazala lisusu a contact ezate ba zwa pe ba bien na bango ba kita awa na République démocratique du Congo pona kokuta na DGAI ya OGFM pona koyeba soki problème yango ezali nini réponse ya DGAI ezali kaka ke o ezali na ngonga ite ba pe na fanda ikara na bureau na mona téléphone eleli ministre des transports Chérubin Okendia lobi nanga ke na 4 contrats oyo parce que contrat mususu ese salemi na société Africa Union Française Service point de presse oyo ezali pona ko fixer opinion c'est-à-dire mokili mobimba na likambo oyo komeli client na biso société Golden Changsu Coast oyo ezalaka na Chine société wana eyokanaki na OGFM banso bayebi ke OGFM nde moto ayangelaka biloko nyonso ya koteka oyo eutaka mikili ya poto pona biso OGFM moyen azala bisika biso na mbala moko ezalite azalaki na bosenga ya bato otope ba société mususu oyo ekosalisa ye po etalaka biloko nyonso na mabongo oyo bakolinga kokotisa ngo na masuwa bapesaka mikanda oyo tobengi feri ezolakisa te biloko oyo batie na kati ya ba conteneur ezali ya solo oyo bakomi na yango OGFM pona mikili ya Chine asengaki na société client na biso Golden Changsu Coast asaelaka ye musala wana azali liso na ye azotala marchandise nyonso ezokota soki azwi mbongo epai ya batu oyo bakolinga koya na ba marchandise awa atie yango na compte ya OGFM me likambo ya kokamwa tolamuki na tongo ya le 30 décembre 2021 donc mukolo moko avant bonne année tozwi mukanda ya OGFM akomeli client na biso Golden Changsu Coast ayebisi yeke contrat na bango tolo ba batelemisi yango
asala lisusu musala wana te na mboka Chine. Tango mokanda wana ekomi DGAI ya Ojefrem alimboli na kati ete eza yete mutu azu mokano wana asali yango na se ya mutindo ya mukonzi ministre ya transport, voie de communication et désenclavement, son excellence Chérubin Okende Seng. Pona nini alobi eloko moko bakendaki koyebisa ministre na société moko boy Africa Union Financial Service ete contrat oyo client na biso a signé na Ojefrem eza ko bebisa ba intérêt na bango ba intérêt nini toyebite na nyoso oyo maître Michael Bukope tuna na nu ministre Chérubin Okende mituna oyo zaki na besoin otunayi bana mboka bakutana na son excellence Chérubin Okende Senga batunaye mokano yo ozui esungi nani. Likolo ya kozanga wenze bisika koteke la ba maman ya pompage kuna ba komi koteka kaka pembeni ya makadam na risque nyoso ya accident. Awa tozali na pompage na commune ya Ngaliema, plus précisément na saute mouton. Botala nenge wenze moko ya munene, isalema awa, ba maman baza koteka kaka na kati ya makadam, awa, eloko nyoso koluka kosomba, yeba ke, okokuta na oyango. Oyokutu, aza koteka bambolongo neye ba bebe, c'est-à-dire ba poisson chenchar ya 16 pistes ya gouvernement. Tellement ko bengana eleki trop, ba maman misusu ya pondu, ba koma na bango koteka ya kotelema na babase na bango na mitu. Oyo pe atelemi bien charisme ya tie maboko na poche. Tala na sena ye, atandi batapi na ye ya koteka kaka na re de bis. Ba mama ya mapa, bango lokola bazanga kate, ba kanga ya bango place na se ya saute mouton. A wande na mawa, paske soki otali bien, okomo na pusu ya bosoto pembeni, mitu kape zali kobele la delvo ipen na mopanzi. Ba mama batandi biloko ya koteka. Selon ba information tozwi ezake place wenze na bango ezalaka ba teka yango parce que ezalaka nde lopango ya mutu privé. Yango bakoma na bango koteka na kati ya makadam pour que ba konzi ba mona ba luki na bango solution ya kosa ela bango wenze mususu. Ezala na bango wenze tala. Ezaki espace ya ezaki espace ya kafu. Tango koloni na tiali ya bango tiango avant eta monaki. Yango projet ya kotonga ba marché ya secours ya zandu ya monene ekufa. Pardon, boluke la ba mama oyo solution parce que soki ba sali boete mabota na bango ekozala na pasi makasi. Kasi koteka na makadam boye ba mama bazali exposé na ba danger et belé moins de faux pas au 207 francs sili. Aïe, wanande na pompage, eko bon wananango, milelo na milelo, pa fanfare, eko beta. Toti ka kapital moke pona komemabino na province ya Ituri kuna na est wapiepai. Thomas Lubanga na delegation na ye mobimba, bazalaki bongo enlevé na ba milicien ya Kodeko depuis mokolo ya mercredi 16 février oyo. Ba détail na commentaire ya Semi Ntingi. Depuis après-midi, il y a mercredi 16 février, il y a une délégation et tax force au Ezala qui conduit. Natoma Lubanga, le coordonnateur, le collaborateur, Floribert Nzabuna, le général Germain Katanga, et des officiers militaires. Bazali enlevé, topé prise en otage dans les miliciens Yakodeko. Selon l'information, il y a comme Libiso, délégation au Ezala tax force, Bazali qui envoyé dans le gouvernement congolais pour nakokende ko convaincre les rebelles Babi Manazamba, pour nakozonga nanzi. Yakoeba ezalike bakomaki na bango malamu pe babandaki ba discussion kasi nyonso yaki kobeba après kaka tentative ya bombardement yali ya rencontre ba négociation entre ba miliciens oyo ya Kodeko na délégation oyo ya gouvernement wapepai ba miliciens ya Kodeko bazali ko akize gouverneur militaire Johnny Luboya Kashama yakoluka ko piéger bango talatino en revanche bayebi na kokanga équipe oyo bakitaki pona kosolola na bango yakoeba ezalike bazali ko exiger 12 millions de dollars.
Dakar. Enfin, Kebay Bakoti Katoma Lubanga na délégation na ye. Yakoye Bali Soussou ezali ke délégation ou ya tax force ezali ki bongo composé. Naba ex-seigneur de guerre pe quelques notables ya Ituri. Awa Basili Bongo na kokangama. Et komi likambo ya lisolo, enfin ke bandeko baza la libéré. Avançons seulement. Polobi et kole kalelo. Likambo kokamwa kuna na commune ya Nselebakulu na bakote li couple moko ebalani sika baboto li biloko nyonso bazwaki na bakado. Kasi le capitaine Babolana équipe na ye batie maboko na bakulu na oyo pe baboto li biloko ango. Tambola na mokilio mwana makambu kasi awa na ville province ya Kinshasa. Toko mwana penza ya minene. Awa, tozali na commune ansele. Na escatron mobile d'intervention. Biloko oyo nyoso bozali komona. Soki otali malamu, oko mwana penza ke ezali vraiment ya sika. Donc, couple moko ba uti ko bala na weekend eleki. Basali pe fete ya mariage na bango. Pino moko boyebika kandenge zalaka na mariage ba invite ba ya kanaba kado. Pona kopesa ba balani. Kasi nzo kande, ba dongolo miso ba timbe laki penza movement. Ya biloko nyoso, oyo bandeko bazwa ki loko. La bakado, nde na butu ya dimanche pona kotani sa tongo ya lendi lisanga ya bakuluna bakote la bandeko na ndaku balokota biloko nyonso baketi mosika pona kobotola na mbongo nyonso oyo bazwaki na ba envelope kasi lokola capitaine Babola na équipe na ye balala kate pona kotraquer ba incivic nyonso ya coin oyo nde balalela ki bango kusin bateli bango mayele ti ndenge bake kokanga biloko ango pe ba miibi ango bangoye ba marié babalani samedi samedi wana babalani balali ndenge balala poto koma lendi na tongo bakuluna association batu ya musika te kaka batu ya quartier ya pasi ezande ke mwasi o bozali komona na bilili azo beta beta misu lokola puku amelis avant azwande mosala soki bakuluna bayibi biloko abatu bayaka kopesa epana ye ye moko ake kotekela bango kasi awa bakangie yo kanenga zo wangana mamwe biloko nyonso na sima nayo eza ya yo ayebi yango te tika boyoko bongo eza ya nani botuna bango Noko, balobi na tuna bino. Bongo biloko yonyo sobo hibi. Eske bakoseli bino makamu? Mwantikike bakoseli mapea. Lupa ungo yungana ya kifu ya malewa. Po, mama o bango balo ba maasi ifi. Maasi ifa la mbila biso malewa na feni ngandu. Biso betu wana biso ulea ba malewa. Na ya kina ngape wana apatia wa fankia. Na yena lia malewa boi. Sans les savoir que sope bakuluna sope mea ayoka na bakuluna ya quartier wana bakenda kote ka ayaka pesa ayi bapilo kwa moyibi yakenda kote kila bana kwa ayi longonya na le capitaine Babola pona mosala kitoko pe moto oyo pelisi na kwen oyo pona kosilisa moyibi na kuluna en tout cas boyende zalaka pona bino ba enyonso bozali kokoba kaka na mosala oya mabe boyeba ke bokokuta na capitaine Babola na nzela na bino bokopela nde moto Na komina matete balabala oye kabola ba lokalite e bele kuna pe eme makabatu na wenza matete za lisusu na eta ya malamu te ya ango population mazali kobe ila bakonzi basa la kelke chose. Jemima kate mwazala ki wana po na konto ya Pro Congo Magazine. Awa tozali na komini ya matete oye kenda sango na kombo ya oni Britannique tope Djoubek. Avenyo bozali komona ya angole e kabola ba lokalite e bele ya komini ya matete loko la banunu e mboloko viaza ma indo mena batandu. Kasi etana yango ma waple so kimbula e beti mituka e mekaka kolekate po libulo oyo e buka kande batio de chapman ya mituka. Bino moko bota landenge jip oye zali koleka na malem Malembe nyonso kaka pona koboya ba risque oyo libulu ekoki kosala lokola bawewa bango bazanga nzela te babwaka na bango ngunda na ngambo ba piéton ekoma ko créer ko swana ya makasi za bambouteillage entre ba piéton na bawewa libulu wana bande ebuka na banaka mutie mai le tete le mana ya mbulu zo fongwa mezo fongwa ma mais ni beaucoup mais ça zo muna l'état ba tsa l'état ba zo le ka erne zo muna talane ce libulu wana komi basinga pour le ka wana batugolenga batuye mo bana pousse bak bakanga mo wana ndozo mo na place wana pe basa la tuba bumisa bongo bien tata matete ni mbe oyo moni ane sali si babete sate eza prince ope na bakar ba ne koleka na tellement négligence c'est le qui trop et sali grand libulu donc net au ça trop mo fi frena ma na microbe ngungele qui trop na quartier na biso poli boulon des ans
Et c'est le mot son moule beti carré le carré. Ça dit par la police côté légal. Il suit pour la libulo. Bakonzi, bana matete batuni, hein. Soki bolongola bango na ville province ya Kinshasa. Parce que na masolonion sobusalaka, topé na projet Kinzero Trou, ba retouva ki kombo ya commune na bangote. Le plus en plus, ba nzela la bango eza ko beba se ko beba, boala lombangu, avec ko matruta. Article 15, ce qui est limité au relier pété. Yango ba jeune ya commune ya limité ba pona na bango ko sala cop ya côté ka maki batokisa. La vie appartient aux courageux ba ilo poto baloba. Ba jeune na Kinshasa ba comprenant que pour na ko vivre malamu miluke la donc système ya kala ingangu toujours. Net ba jeune oyo bango ba boya na bango ko compliqué vie na ba cop ya zage ba pona na bango cop ya maki batokisa. Ba sala ka ndenge nini balamukaka na tongo bakeyi kosomba ba plateau ya maki ya mobesu baye nango awa na siège moto epela bazwi maki na kati ya nzungu na maye wo donc batokisi ko bosa na te bakata ka mwa 2 to 3 matungulu na kati po na kaka ko matisa mwa degre ya mbenzolo soki ebeli bazwi ba plateau ya vide basali yango ba forme oyo kaka ndenge bozali komona na cadre kaka ya mwa bopeto kasi yango ezalaka toujours accompagné c'est-à-dire pili pili ça dépend ya mayi tope ya poussière kaka ndenge bozali komona ya ya oyo zo tuta yango pas de semblant na suka masolo bazwi ba placer marchandise ki toko kope bandi batambolaka mingi mingi na ba terrasse pokuna mwa ewaka na mesa maki ya pili pili mupanzi bonzi melangai vrai dio feeling ya libela na kidiba pe ventino imeni kasi bazali kolela bazo te kana système ya kengi dila donc e kenge bazalaka kimia te po bakoma na bango nde bilanga ba policier bakanga ka bango pa moyen boyoka ba jeune ndenge baleli neti babiso tutimbo ka mama te papa te tozo souffrir tozo te trouver ka mama ma ki okoteka tozo se konsa ba oka ka bati ka misa nda bien te ba to debuye biso na joko biso to debuye boye biso to debuye to bimi boye retourne à Bissot. Pourquoi y'a pour 18 ans, boy, la dacou boy, bagoya kuna, bagra, ba combien, kona katikala, breco, au début de destination, tu vois, 50 000. Tu vois, là, comme moi, tu as obéi, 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 au sapé qui coule na te, on y comme ayomon ami to, kinde to nyongo amoi moi go. Ba ka biso mawati. To bi maga to ko tamba par jour ba 200 km 300 km quelque. To zongi ndako. E a boy, eh petit eza boy ba boto dia ba mbongwana. Siko to vivre nden, to iba. Tala, ndenge bozo mona bango boye, ba boko la kapeka ka mabota na cop oyo. Misusu kudu. Ba uta na bango bwala ba yakin na système ya ki cherche. Bino ba policier. Soki boza na posa mukamate bo kende na barre de bus tope bo tiaka ali ya kana butu kuna nde bokozwa bango lokola mayebo awa ya pa match mankaka diaka kaka na system ya kalai ngangu kalai technique sika wana commune ya Kimbanseke bilenge ya kotoyo bango baponi ko sala ka ba antenne ya television po na kote kanatina ete na pokwa paini ezangate. Soki botali yango malamu okomona yango lokola ibiloko moko ezanga tina parce que okomona kaka mwa bouchon et jus libaya balingi yango col isolant na mapapu ya aluminium ba kisela yango lisusu mwa mukile singa noir eza ko diembela nzoka nde soki okonekte yango na television na yo esenga ka mingi mingi kotalisa yango nzela ya pigeon wana nde okolanda magazine pro congo très kitoko na television na yo bo comprendre malamoko que ezalinde ba antenne ya télévision kasi batu basala yango bango yeyo ba jeune oyo baza ko lutter contre chômage ba boya na bango kozela misala ya bureau oyo depuis ya banda koya akoma kakakate makolo ezali na nzela toyebite soki bakokoma mukolo moko na Yesu Masia na yango ba créer na bango article 15 oyo de sorte que bazwa ta moins 100 francs ya kosoma mbachi na licha kitoko boyo kandenge bango moko ba expliquer ndenge nini basalaka ba antenne ya télévision ndenge za boye biso toyebi kosala ba antenne na ba dimension ebele kaka le même étoile wana na kokiki ko créer ba antenne na ndenge oyo mutu alingeli mais
talara mboka na biso ndenge osala ezo tambula tozana biloka bien auto ko sala ke no banteni pena to tie binu mo bana mboka to sepeli pe me mboka na biso valeur ya biloko o ya biso moko pena awa to yebi yango te msa obso sala ka awa to sala bo pona ko lite contre chômage parce que na mboka misalezana nuté soko débuter za mo pas ipo o vivre yango ministère ya petite et moyennes entreprises et monaka na yango ba jeune té parce que ba jeune oyo na mosala bazali ko sala bazali vraiment ko mériter financement appui na bino ba autorité na place to sala la kaka ba antenne o euta ka musika na mboka Chine o antenne Noé antenne Zebedeo to ko kipe ko banda ko sala la ba antenne ya biso moko ya bana mboka neti antenne oyo qui toko na ngonyoso eza penza ko mérité ezwa kombo ya antenne Fumugimbangu boyebela terrain GM topé général moteur sokuna na commune ya Masina ba mama ba komisa ngo wenze kasi bilenge bazali ko nyonga po bisika ko beta susu bale ezate Soki bale ya Congo ezali ko kita se ko kita moko ya ba raison yango oyo tozali na terrain GM oyo mibongo na commune ya Masina mosika te na wenze ya liberté ko kamwa terrain ya bale ebonga na yango wenze kaka nebo ko komona na bilili bino moko botala ndenge batandi tandi biloko na kati ya terrain na pasi pe mawa ata souci ya jeunesse ezali te botala neti awa batandi na bango ba soutien ba mama kote kuna kutunde Bazali ko solde mikadi 200-200 Mwaye ba na babeta bale ezalite alors que terrain o bozali ko mona yangonde ebimisa mbala mbuta biscot na putu trésor pe bajoko mususu ya changu kasi na koyoka bateki yangambu o koloba batalisi ke presence na bango na kati ya terrain oyo ezali na accord na bakonzi ya Masina pamba te ndenge bozali ko mona bango boye bafutaka ba tax nyonso ya leta tote ka na terrain po to sala place enquête kate Bon, biso to sala ba kozika ka ba luke la biso place wenze ya bia ba tonge la biso. Biso nyonso ba mama to longwa na terrain to kele na biso eza terrain ya bale. Toki koteka na terrain to po eza ba risque. To beta ma ba bale nyonso ba bale zo to melokola te mesana ngo toke wapi. En tout cas, ba kondia marché de la liberté ata balinga ka mbongo kasi ya bino eleki. Tina nivo ya koprofane na terrain ya bale ya bana. Boyete bandeko bobongisa po boye bozali ko freiner elan ya bale na biso moye évoluer ezalité avançons seulement polobi et kolekalelo ba reporter ya po comment magazine bakitaki na commune ya Njili po na kosale bino eta ya ba quartier mingi kuna na commune oyo ekomi penza pasi makasi saron mawete a signé reportage district ya Tchangu, précisément na commune ya Njili bandeko bandilwa ba benga ki magazine Pro Congo po na kolobela pe ko talisa ba difficulté nini bazala kanango na ba commune na bango tango to kitaki sur place tozwa ki temps ya ko tambola quelques quartiers bandeko yambula pasi pe mawa awa tozali na quartier 13 na nzela oyo ekenda tiba kwanga Kaka ndenge bozali komona nzela ezali na eta ya mabe makasi. Population kutu na nivo na bango, ba meka kosala basalongo kasi esimba te. Awa soki mvula ebeti, milelo, mwaya kolubezate, bino moko bozo mona na bilili. Apa nzela oyo, baza na problem mosusu ya lotiliki donk courant. Awa courant ma papa, c'est-à-dire ya keba. Sur 30 jours ya mwa, population bazwa kakaka 5 jours. Le reste, sinè la tiana poche. Basinga oyo kutu bozali komona. Bolanda na binote kimpwaka donk, ba bamba bamba yango po esala ba siècle ba changa kate. So ki snel eye, e bambi kaka e keyi olie ba changé yango. Ba appareil électrique obe ba air nyon sopo courant e komaje de lumière, Kwenda vutuka kasi population ezo futa ba facture na bango na ndenge singeli. To suka kika kawana te, to kenda kipe na quartier 8 na avenue Louvemba,
Kuna bazali na problème moko ya pont entre quartier 8 na quartier 9. Basale la kaka ka pont oyo ya bitendi bozali komona kutu population de créer yango na ka ya secours. Kasi tala ndenge pont yango ezali awa penza soki ozo katisa zala ekenge po soki fo mouvement o sutuki makolo likolo mutu na se. Njili quartier 8, 9 na 13 mavwanga. Oye bike mboke ezana bakonzi ezana batu oyo bakoy kosunga biso mais to monaka tozo vivre lokola batu bazo vivre na mboka ezana batu mboka kutu bazalaka boete tala po otambola fo debrier ba place oyo kokende alors eza kitoko te tozo senga lisungi et pa ya nzambe na bakonzi na biso ko basunga biso ba cable oyo premièrement ba cable nan o sine la tia 18 mois de temps ba changer en moté tout ça la ba cable o ko mundo le bébé a déjà donc tu vas fêter ce qui te roule la journée et puis il a reçu ces tas sous pas des fonds en courant bah quand j'ai couru bah diriger bisou ah bah diriger mon bakoua bah diriger ma bientôt aujourd'hui bisou ça l'année tu votes nous là yango bah mais mon ça misala na bango le second bisou ça l'année tu chaka bango nous là yango tu zone wa neuf tu kacha huit oh zone longa huit hein zone kacha neuf. Na quel moyen, boy? Merci pour la confiance, pour la fidélité, vous allez toujours renouveler na Pro Congo Magazine, Bic Rouge et magazine yon sur Lingala Awa, la République démocratique du Congo. Awa nde to zali bongo kwa terir et l'ongo na bin yon sur Baibozo, makina kati ya avion. Il y a information, il y a pourquoi, il y a le topé, ça peut merci na équipe technique, pe rédactionnel, au bazala kiwana. Pour la conseil, le bino mousala kakanenge bolingaka. Nga na bino, to koutani.